Biso nyonso tosabone na soni moko Mabia Star TV etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Lenda andima Angel Loué andima Mabia Star TV la chaîne plus suivie. Mabia Star TV la chaîne plus suivie. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Mabia Star TV. Leve Kiko Kikonda Mbuta, papa social. Tadi Ilenda, Angèle Loué, la mignonne. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV. Etalema mona te bato bandima Mabia Star TV Nzamba bamedia olingaka baga banews bapib na bateatre sabone. Bonjour, bonsoir na bala nyonso ya Mabia Star TV. Napesi bino mbote tika ete Nzambe alola asala bino bolamu na mokolo ya lelo. Balobi oyo ezali émission ya biso ba ko Angola vedi ba Congolais na ba Angolaise. Biso tozali moto moko. J'espère que nalobi eloko na kati ya Mabia Star TV. Babi na kati ya Mabia Star TV bandeko na nga tosalaka nyonso, toza na assurance ya vie, na assurance ya hein, assurance maladie quoi. Babi abika azali intéressé bandeko na nga ozo assurance ya maladie epai na biso Yannick assurance. Babi na kati ya Mabia Star TV bandeko na nga tosalaka nyonso sauf bakiti na bamesa. Babi tosalaka ba analyse, tosalaka basuki, babi awa nyonso tolobaka. Babi sauf eloko moko tosalaka te bakiti na bamesa. Babi awa tozali na kati na Kin, balobi mabele mame neti kaka tolobaka mabele mame tokiti na vedike na mboka na biso moko ya Congo, balobi ya mopepe ya kitoko malgré tout ba ba difficulté mais au sentir que hein moi mopepe ya fraîche quoi. Donc vedike balobi hein monde ya la star ezolamba ba lisusu na kati ya moi ya Congo. Babi bandeko na nga tozali na commune ya Sele. Babi tozali na ndeko na biso mwasi ya soko se présenter comme nani? Omona nga Jivette Ntsumbu. Ok, babi tsumu yo na ko mema comme le moulette no oyebi nga la star de la problème aksa déjà lobi da ko mona et voilà non même no karabo. Babi ya obala oza na bana combien? Na na bana 4 ya basi basi. Libala ekufa yango libala ya business oyo esimbi te esimbi te. Eh ya bani ya ko pupola babi libala eza business. Alors ben loko bandela lisusu. Libala eza business. Esimbi te esimbi esimbi tokeyeli yango. Eh bandeko na nga yo voilà yo oza no ba kaka. Basa po balingo ba mabala, basa po ba mabala boyoka na Kinshasa a. Na Kinshasa ndeko na biso mosala bike libala eza business. Esimbi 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 te esimbi te. Eloko mona naloba ndeko na nga, na nga loba eloko place wana. Balobi te baboma libala non. Soki omoni mobali azomema na vitesse moko ke vie na yo eyekenda kosila bandeko na wana osala nini? Otiki libala, otiki. Olinga te ke parce ke oboma libala, osacrifier bana, osacrifier soki pe nani, likolo mobali moko bazobeta beta vi miso ba miso wana nde tokotorize yango te, wana nde séparation pe na Bible ezango mabe te, boko séparer na bino na moto. Voilà, pa na ko protéger pe bana. Voilà. Babi ya siko yo lobi ke business ezali ya tcha mama elenga mami fe monana. Yo lobi ke libala ezali business, libala eza business na ndeni. Soko loba mo eloko, za mo intéressé loba mona business. Libala eza cop. Soko esimbi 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 te eza kwa cop wana mbongo ebele osali cop soko okwei na osani. Otiki na yo. Ya pe nde mona. Boko o forcer te soko okwei zo forcer forcer ka. Ata o forcer okwei kaka. Te okwei te ba muso mona o forcer forcer mo pe otelemi. Ata o forcer okwei kaka. Ya solo soko forcer forcer otelema ka. Okwei no pe. Ya solo. Mais to mona ba muso ba forcer ba forcer pe mona bango ba telemi hein. Wana bango hein. Seko za mutema munene te. Il faut ko mutema ba mama biso akaza te tata ba papa ba nyoko na bango bazaka na libala. Ba yo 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 kanga mutema na te. Okanga mutema na te po ali ba jeune fille ba ko kanga su mutema te ba mama biso bazalaki. Mona papa zo beta ta lita liboka zaka la po na bala. Yo siko ko na ko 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 supporter te. Ya solo. Ok, siko bana nyonso to oza na bango esika moko? Bango nyonso ba bisika moko, ba oyo baza mapasa, oyo aza na yaya na ye. Oh, ye pe obota, oza mère double. Nga pe na mère double mapasa. Oyo pe aza na yaya na ye, yaya ne sikoyo akendaka déjà congé avant pe batata na bango. Aza kuna. Donc ya na bango liboso afanda kuna. Ya bango baya liboso, bango ye mibale wana, ya mibale. Wana aza kuna epa papa na bango, aza mwasi mpe mobali? Aza mpe kaka mwasi. Naa na 4 basi, basi basi. Donc basi basi, maputa sire, toza na maputa sire awa epa mare double. Mare double, biso tozosala émission, tozotunaka bavie ya bato awa, badifficulté nini ozokutana nango na quartier ya Nsele, boza nango. Soki okoki koloba, bandeko oyo bazali baolanda biso na kati ya Mabi ya Star TV, toyebi ke motu moko ya mawa ozolanda ndeko na biso mwasi. Bomona te nde tosali ambiance ke libala eza cop, soki esimbi te, esimbi te. Oui, c'est normal aloba, pamba te mpe na Kinshasa mpe ya bandeko na ngai, batata bazoniokola bamama, omonaki bapapa baoniokola bamama. Eza mpe ka nde moko ya poto, omona mpe okutana papa moko azoniokola yo, okosupporte te. Tema mpe ndeko na biso ya mwasi akutani badifficulté makasi na papa abotisaki ye, yango esengaki ke azongi mpe bamama ye, papa mpe aosala mpe vie na ye. Ko badifficulté nini ozokutana yango banda ozali yo mona bana? Soki oloba, bandeko bazolanda yo. Difficulté eza, vie eza mpasi awa. Talaka akini ya na ntongo, olami kosomba mapa, osomba mai, osomba sukali, osomba miliki, bana bamela ti. Oza na place ya kotelema te, pasi ebonga. So ozala mwa place ya kotelema, ozomona mwa bendisi wana. Kotelema ndeni? Kotelema so oteka ti. Kotelema nde kotelema. Kotelema, otelemi place ozoteka. Sikoyo oza na place oteka te, mbongo eza te, ovandi kaka, otela kaka mama. Mama mpe akomi lela mokolo, papa akomi lela mokolo, otela bango. La classe ekozonga, pasi. Rentrée scolaire, pasi. Ya biso bacompte ezalaka ba 50 $, ba 100 $. Donc pasi kaka. Yango tosengaka lisungi, kaka lisungi mpenza. Bosunga mpenza makasi oyo baza bana na bino, bosunga mpenza, bofungola mitema, bofungola maboko. Tozolela kutu, nalinga koleka na TV te, mais naleki kaka. Oleki epa Mabi ya Star TV, oloba eloko. Comprendre te, moninga nanga babengaka me na oboya. Mais bosunga biso kaka, lisungi kaka. Taka vie yango toza yango awa mpenza, vie ya pasi, taka na ba commune yango toye. Donc lisungi kaka eleka kaka. Sikoyo lisungi nini oyo ozoloba? Lisungi ya mosu, moto amaka kokolandaka ye mpe koluka asunga yo. Akoki kosunga ata classe ya bana, tangisela biso ata bana mwa baminerval. Ezala nango minerval, eza nango cher te. So oza mwa 50 $, okofutela ata bana mibale, bana babali na bango classe. Rentrée scolaire ya bana, eloko eboma biso yango mpo kolia, okoki kolia noko kotokisa ata matembele, olie bongo. Sikoyo olobi na bango avenir ya bana, yango tosengaka lisungi. Bandeko na ngai, boyoki sister na biso alobi azosenga lisungi. Lisu bango bakobeta se te kaka bana mpa na classe ya bana. Bandeko na ngai, moni avenir na biso alobi ezali bana. Komona te ke ah non, nga bana na ngai baza na poto, mwana suka bana ya Kinshasa baza te. Non, bana baza ya Kinshasa baza mpe bana, baza bana na ngai. Comme soki oloba mpe ke ah, ndeko na biso ya mwasi, na bano otindela yo chaque mois ata 50, ata 40, asunga ata na mbongo ya minerval ya bana. Eza kaka ozosunga bana oyo, kotala vie ya mama te ke ye akenda kobota mpo te. Nayebi ke bato mosusu olosunga, ozalaka vite kaka ya koloba kaka. Donc yo oza wana, okabaka na yo te. D'abord toyeba bato bakaba, mpo te moto akabaka tala bake bo batina abota, aboti bana 4 ndeni azalaki na libala, libala esimbi te. Donc aza na besoin lisungi mpo asunga bana oyo. Batata mpe ya Kinshasa mpe, bandeko na ngai, soki atiki mpe bana, atiki mpe bana, aotangisa bana te. Sikoyo bomona kaka bana na ye na kati ya Mabi ya Stade. Bandeko na, tozwa bana ne aire moko, bomona bana kitoko. Sikoyo olinga sikoyo bana kitoko mpe bana basi bakoma baculinaire, bakoma kobenda bato baperruque. Soki baovanda na ndako, bandeko na ngai, bakosala mosala wana, bakoma bakuluna. Mais soki mwana okende na classe na ntongo, ayo ozonga na pokwa, mwana mpe moya akende banzela mosusu eza te. Tosengaka lisungi na kati ya fondation ya Mabia. Bandeko na ngai, soki ozwi ndeko mwasi ata mwana moko, ofutelaka ye minerval chaque année, ofutela minerval, Nzambe alola kozanga te, akosala bolamu. Ndeko na ngai mwasi, sikoyo lisungi nini olingi basunga yo? Mosusu ndeko yanga azotala mwa aide mo, bakomona ata 1 dollar mpe ezotala, ata 1 euro, ata 1 livre. Bandeko na ngai, ekosunga ndeko na biso mwasi afanda esika moko. Lisungi nini osengi basunga yo? Lisungi biso, botinai nga ata mbongo, bokabenga ata mbongo, nakoti ata sa na pondu na mutu naketeka. Sa na pondu na mutu? Nakoti ata sa na mapa na mutu naketeka. Nakoki koluka ata place moko, natia ata malewa na ngai ndeti mesa na ngai, nabetia yango, nateka. Me mbongo eza te. Mais so nala ata nefiske ata mwa 100 $ na ngai, naza nango na kotelema na ngai na bandoteka na ngai, esunga ngai na bana. Voilà, babi Yasimini, petit frère de Jésus na kati na kati ya France, babi sister yeyo aza na besoin ya 100 $, ateka ata malewa liboso ya porte. Bandeko na ngai, esunga ye mpo te afutela bana minerval, esunga ye mpo na kolia ya bana. Yo moto ozotala biso, moto ya bandeko na ngai, kohésite te, contacte mabi ya oza numéro ya telefone, hein? Te, na telefone te. Telefone bamiyiba, Pascal bayiba. Ok. Naza yango te. Ndeko na biso mpe aza na bandeko na ngai, aza mpe na telefone te. Bandeko na biso, oyebi eke azali na motema ya bandeko na ngai. Ndeko na biso ya mwasi aza na besoin ya nzete. Place nyonso totala ngai, bandeko na ngai, soki osungi ye na nzete wana, esungi ndeko ya mwasi atata malewa awa, ekosunga ye olieke atambola tambola tambola tambola. Bandeko na ngai, ekozala bien makasi mingi. Sikoyo yaya, sikoyo ndenge oza na bana 4, mais il faut ozala mpe prudente na sens nini ke mobali moko aye okoso lisusu, oboti lisusu, bacharge lisusu ezoya lisusu mpe bate basakini mpe bamushinga mpe bozokaka mpe bamushinga mpe te. Yaya. Aya, na obota lisusu te. Yo naboti de ekoki kato, bakoki deja. Sikoyo soki peut-être ke ozwi mobali abali yo, wana nde obota? So nazwi mobali abali nga, na otali nano ya mpo nabota na ye, mpo nazali na bana nga 4. Bosiko so naboti, loba nazwa mobali deya mpe abotani deja, nga mpe naboti, osangisi kaka. Mpo bato ozomonana ke oza jeune, oza ma na droit ya kobala, oza mpe na droit ya kobota. Soki nakuta na mobali bien, abali ngai, na boti. Soki mpe mobali aza neti navai na ngai, natikaka ata mwa malewa na naotekala ngai, naobokola bango kaka, esa eloko te. Bandeko na ngai, bozomona ndeko na biso mwasi na mwa oyo boza nango. Bandeko na ngai, soki bopesi ye kamera, ekoya, akoya kosenga bino merci. Oyo azali nsero, nayebani ne bandaka te, nayaka Kinshasa, nayebani na ye. Donc soki bozwi, bopesi ye, moto olanda video oyo ne fixe eloko ozala nango. Bandeko na ngai, tosunga ndeko mwasi. Mais conseil, bandeko na ngai, ndeko na mwasi, faut okanga mujinga no mpe. Ozo comprendre, eh? Eh, yaya, faut okanga mujinga. Ndeko mpe mwasi oyo, bandeko na ngai, aza ne mpe célibataire, eh? Oyebeka, atali ndeko mwasi, asepe na mwa, aza na badone nyonso, aza bebe yo tobengaka bebe, aza vrai chéri, aza na bana ne 4. Oyebeka, asepe mpe na ndeko mwasi. Bandeko na ngai, numéro ya telefone eza wana. Bandeko na ngai, yeyo mare yeyo, eh? Yo moto olelaka na aza na mwasi te, na mwasi bakote wana, mare yoyo aza na ye célibataire. Bandeko na ngai, toza na biso baémission, tozalaka baémission kaka moke moke, tozosungaka, tozaka na besoin kaka ya aide. Yaya, soki okoki koloba na tikeli okamera, soki okoki koloba, okofungwama motu moko makoki kelo makoki ede yo, oza na oloba, esala mpe biso bien. Kaka nde nalobi na mama bana 4, batamaka, bosunga mpenza. Lobi ya bana oyo toyebi te. Bosunga minerval ya bana, rentrée scolaire kaka te, bacompte ezolukama, fofuta bacompte. Donc pasi kaka oyo ekomonana, bofungama kaka mpo esunga biso, esunga mpona bana oyo. Donc ozolela kaka lisungi kaka bana kaka. Lisungi kaka bana, mpo bana bazonga classe, batanga. Mwa place ya kotelema, otelemi ka ozwi mwa eloko ozoteka, ne fiske ozwaka mwa 10 franc, esungaka mwa mafuta, opakola mwa mafuta bana, mwa poudre ya bana. Mwana nga suka ye. Mwana suka ye. Komoni bebe anasi ya mwana nga suka ye. Bo bamisusu baza? Bamisusu bango wana kuna, jeune oyaka boye, ntone mpo ozwa. Yayaka, bandeko, bomona bana kitoko oyo bakendaka classe te, bazotanga te. Toza na besoin support na bino. Moto akolinga aede ndeko na biso mwasi, bana bakende classe, ekosala bien. Ya komono nani? Bapapa bazota, bamama bazotala yo, oyo pesa komono. Kombo na ngai Teolo Biasalu Antonela. Bongo yaya? Kombo na ngai Kinamvwidi Ntilulu Genovie. Ok, bandeko na botala bana kitoko bo. Oyebisi papa nini, mama nini azotala yo awa? Bosengi basunga bino na nini, yaya, soki okoloba? Tosenga lisungi ya mbongo ya classe, minerval, acompte, rentrée. Yango wana toza kaka na lisungi ya kosenga. Ok, bongo yaya kuna na nsima? Biso mpe kaka, nga mpe nasengi kaka acompte, minerval, rentrée scolaire, kaka tozonga classe biso nyonso. Ok, bandeko na ngai, bomoni bana balobi. Yayo elobi te, loba mwana suka. Ye faut akota maternelle. Loba yaya. Mwana oyo bozomona amelaka kaka miliki monene oyo ya miliki, alingaka tia rouge te, pasi miliki, kaka miliki. Soki otele tia rouge, motema. Tala mwana azwa, amonaka motema pasi na tia miliki. Sikoyo biso tomela yango, toza ndenge nini na tia rouge? Mais mwana oyo amelaka, ata bino bomela ya rouge, ye faut amela kaka miliki. Bandeko, nini tota miliki eza kaka 20 dollar, 30 dollar. Bosunga mpona mwana oyo. Mwana kuta dimini, azalaka na sante, miliki kaka. Mwana oyo bomona amelaka kaka tia miliki, tia pamba amelaka te. Bandeko na ngai, bomoni mwana oyo, soki ameli, soki azomela ti ya rouge, eh, Nde tolobaka tia masuba, mwana ayokaka motema pasi. Donc bebe na biso bozomona ye oyo amelaka ti ya miliki. Ndeko na nga atali nje na miliki moko so otindi mwana oyo ata 3 jours 4 jours soko omela miliki ozoprotege motema mwana oyo. Nzambe alola kozanga te kosala bolamu. Bandeko na ngai, tosunga bana, sunga mwana atala linza na miliki moko, ekosala biso bien makasi. Ya tokomi na biso na suka, olobi nini mpo bate tokata émission na biso? Ah, napesi bino kaka bambote, bandeko na bomona oyo bomoni biso, bolandi biso na émission, bozala motema kofongwama mpenza. Kini eza ya bana kini mabuka na dayo olali balali yo. Donc kini soki osengi te olia te. Donc esungi kaka mingi, botia mpe maboko na poche, botia mpe maboko. Nayebi ke naza ya kosepela ya rentrée scolaire, bana bazonga kitoko, bazonga kitoko, lisungi eleka mingi. Napesi bino bambote ebele bisika bozali, bandeko na nga nyonso, na oyo nayebi na oyo nayebi te, bino nyonso bambote mpenza. Lisungi kaka nazosenga, kaka lisungi. Nzambe bosunga, bapambola bino lisusu. Place bobeta baporte efongamela bino, so bosungi ekobakisa masuku koleka mpona bana oyo. Ok. Merci beaucoup balandi surtout ya Mabi ya Star TV. Merci beaucoup na oyo ozwi temps na oyo ya kolanda biso na kati ya YouTube ya Mabi ya Star TV. Bandeko na nga, bocontacte numéro na oyo osunga ndeko mama, tokozanga te ya kozongela ndeko na biso mwasi. Merci beaucoup na balandi nyonso. Zitukirize mbidi pwa. Na bapambo Mabi ya Star ne fixe ka mbonga mai na pesi mama, mais yoka mapamboli soki otala video ozela nini. Ok, merci beaucoup bandeko bango yeyo tope bango mbonga mai. Opesi nga na kosombela bana Thomson bakolia na Mama tembele oyo ya poko ezwami masangu oyo ya masangu. Amatembela bana ezwami. Tala nanu lipapa koko alata, lipapa oyo koko azolata, botala nanu ata lipapa pamba oyo. Botina mama lipapa. Botindilanga lipapa. Star TV, pamba te soki bozotia commentaire ezopousse biso ke toyeba ndenge tozosala mosala malamu bien malamu te. Babi bandeko na kati Mabi ya Star TV, toza na assurance ya vie mpe na assurance maladie. Babi na assurance maladie, bandeko na nga, so ozo intéressé, bandeko na ngai, kobosana te contacte toujours Mabi ya Star TV. Nakozanga te kopase bino numero ya ndeko na biso Yaniki Assurance. Babi na kati Mabi ya Star TV, bandeko na ngai, tosalaka nyonso, tosalaka baanalyse, tosalaka baémission, en plus tosalaka suki na mboka nyonso tozali. Bandeko na ngai, kohésite te, bandeko na ngai, ocontacte ngai, okomande commune ya Nsele. Toye kotambola, bandeko na kotala bavie oyo bandeko bazopase awa. Toza na besoin ya lisungi na bino na kati ya Mabi ya Star TV. Balobi na kati ya Mabi ya Star TV, bandeko, toza na fondation na biso. Bandeko na ngai, toza na besoin ya lisungi ya kosunga bamama, ya kosunga bapapa, ya kosunga bana oyo bazangi eloko ya kolia be eloko ya kolata. Oyebi eke bandeko na ngai, ozotala biso na kati ya Mabi ya Star TV, oza na liputa moko etoboka, oza na blouse moko olataka te, oza na kete ya bana, bandeko na nga, numéro ya telefone eza. Bandeko na nga, contacte toujours Mabi ya Star TV. Bandeko na nga, tokozanga te ya kotina bandeko bazozanga nefixe ata liputa ata blouse. Babi oyo toza na commune na se, toza na mama na biso. Bonjour mama. Bonjour yaya. Kombo nani mama? Kombo nanga mama Sweka Thérèse Dimbwaki. Wa boyoki kombo, kombo te meza monene mingi, moyen na prononciation eza te. Bino boyebi nga na problème ya accent, donc na kokango te. Boyoki déjà pa mama alobi déjà. Ok mama, nasepeli komona yo vraiment. Nga mpe nasepeli komona yo mwana nga. Nasepeli ntango namoni yo, nasepeli makasi na nkombo na Yesu. Amen. Mama, tala nanu place nga nalala. Nga mama na bino, ngai mama Thérèse, nabotama na 1960, le 24 12 mois 1960. Mais tala lelo vie oyo nga mama naza komema. Tala nanu place naza kolala ya pasi, makambo nyonso tu pasi. Naza kovivre kaka na nguya ya Nzambe. Lokola namoni yo, namoni neti namoni Moïse na ngai aye ewuta mpa na bino, eye epai na ngai. Nasengi lisungi na bana na ngai, na bakoko na ngai oyo baza nango, bakoki kosunga ngai. Loba JCM, tina message pa JCM ya de boss, de boss ye ma bengami na komone JCM ya de boss. Soki ya JC, ya JC, soki koko JC. JCM ya de boss, de boss. JC meya de boss, de boss. Voilà. Eh, ngai koko nalobi, tala place naza kolala. Tala nanu, yoka nanu mawa. Nakokisi soki nalingi nakende na 70 ans. Tala nanu place naza kolala, vie nanu ebongi te. Yo moko mona kaka. Yango wana nasengi lisungi makasi. Naza mpe na bakoko naza kobokola, baminerval ya pasi. Tala nanu mwa eloko naza koteka, yango nazolesa bakoko, nazolesa bana. Yango wana sunga ngai, koko na ngai, mwana na ngai, papa na ngai. Eh. Merci beaucoup balandi nyonso na kati ya Mabi ya Star TV. Nasi boyoki mama ndenge azoloba awa. Bandeko na ngai, omoni ba réalité ya Kinshasa eza tellement comique, okoki kondima yango te. Okomona mutu azali ala kati ya Kin, bandeko na ngai, azosanga ata Netflix, ata mesa ya kotia teka ata pilipi, bandeko na ngai. Yango omoni tozolekisa ba video oyo, mutu aza na motema ma bandeko na ngai, boseme, nazo répéter, boseme. Tolingaka tokotaka Nzambe niongo, lingaka kombo na ye kota na liste ya souvenir, bandeko na ngai. Ntango okozala na problème, oloba ah, nasungaki mama moko boye, nakomi na nsele, natindaki na fixe ata 2 $ ateka ata pilipili likolo ya mesa. Bandeko na ngai, Nzambe alola akozanga te kopambola bino, pamba te ngai mo mpe naza na expérience nango. Bandeko na ngai, tolinga tobendaka babénédiction, towela babénédiction. Bandeko na ngai, mama azali awa. Bandeko na ngai, mama atekaka te, mama asalaka te. Botala place mama azolala. Donc oyo kutu oza kuna elanga, eza kutu mwa bien. Na soki mbula, mbula ndako nyonso ekotaka mai, ekotaka mai na mbula. Soki mbula ebeti, ndako nyonso ekoti mai. Tokotelema kaka boye ti mbula lere kosila, tolali. Donc bota badifficulté oyo bandeko oyo bazopase ya bama bazopase a na mboka ya Nsele. Bandeko na ngai, oyo ebeka kaka motema ma bandeko na ngai, mama azali awa, bosunga mama. Mama, oza numéro ya telefone? Naza na telefone te. Naza na telefone te. Telefone nazalaki nango, bayaya na Pascal bayiba. Nazalaka lisusu na telefone te. Donc mama aza na telefone te. Bandeko na ngai, oyo ayebi eke azali na motema ya mawa, bandeko na ngai, bosunga mama. Numéro ya telefone eza na Mabi ya Star TV, eza. Bandeko na ngai, soki obengi ngai, olobi ke ah, la star, nalandaki émission ya mama na biso azolala. Bandeko na ngai, awa tomoni eza bien. Soki mbula ezali, bandeko na ngai, batoli nyonso to elongwaka. Omonake mama na baage oyo bakomi, bandeko na ngai, omona mama azolala ya kotelema. Bandeko na ngai, tosunga mama. Ntango mosusu oza na ozotola bike e, ngai naza na mama te, e bona bo azali mama na yo, azali mama na ngai. Oyo ozosala epa mama oyo, keke so mama na akufa, raisonne kaka ke oyo azali mama na yo, osunga mama na yo. Na asili mpasi ozotala ngo, olinga te ke mama na yo alala ya kotelema. Soki mbula ebeti, mama mo alala esika alala ya kotelema. Na baage bamama bakoyi, bandeko na nga, tolinga toprotegeaka bamama. Nzambe abatela bango ti mokolo ya kobenga bango, olie ke bakufa liwa moko boye ya brusquement, bacondition ya bien eza te, eza mpasi mingi. Bandeko na nga, oyebekala nde émission. Bandeko na ngai, bobenga Mabi ya Star TV, numéro ya telefone ezali ne fixe. Eloko okopesa biso na kati ya Mabi ya Star TV, tokozanga te ya kosunga mama. Bokomona mpe kamera ekoya, ekozongela mama. Mama akozonga mpe ya kosenga bino merci na oyo bosali kati na ye. Mama, badifficulté nini bozokutana nango awa na quartier oyo ya Nse? Soki okoki koloba vraiment mwa ebele, bato bazolanda, mwa batama bakoki kosunga. Badifficulté tozokutana nango awa na Nsele, toza na courant te, toza na mai te. Mwa mai ya forage ebimaka, tosombaka. Bosomba ngo na combien mai yango? Tosombaka 100 francs bidon ya 25 litre, 100 francs. Difficulté toza nango kaka yango wana: mai eza te, courant eza te. Eh. Kolia na biso kutu, soki toloni mwa pondu na biso, yo moko ozomona mwa matembele na biso, eh, toza bien. Kasi mai na courant, tala na neti ngai, soki olingi otokisa mai wana, batiela yo mai na ndako, motu mpe akomema yango, fo azwa 4000 tono, fo azwa 4000. Soki botieli biso ata bapompe ya ONG, tokosepela mingi. Soki botieli biso mpe ata courant, tokosepela mingi. Tokopesa mapamboli epai ya bino bana, mpo mbongo eya ebele. Eh. Ok. Eh. Merci beaucoup. Bandeko na ngai, bomoni mama azoloba ma malamu mingi. Mama azali na besoin ya lisungi. Kani tozoloba kaka awa, oyo ezali émission. Bandeko na ngai, tozosenga rien ke lisungi. Bato malamu babi, bandeko na ngai, bosunga, bosunga bamama. Ata mwa koteka ekosala bien. Mama, soki parce ke motu moko ama azolanda yo, abike te, alingi atiela mama mwa pilipili, pilipili ekosala kame mpo oteka ata pilipili bosa ndako awa? Ya pilipili, biloko nyonso. Neti commerce mwa moke edo kaka ozwaka ata nefis, ata mai ya komela na ntongo, otie wana, otekaka wana liboso. Ata mwa 50 dollar, ata mwa 100 dollar, soki bapesi ngai, nakotia kaka pilipili, nakoteka. Ok. Eh. Bandeko na nga, boyoki mama. Mama alobi ata 50, ata 100 ekosunga mama ateka, oleke mama akendaka alandaka bamai. Mais soki aza na eloko nde moko na mesa azoteka. Bandeko na ngai, na baage mama bakomi nango, eza kaka ke mpona kosunga kaka mama na biso. Balobi mama oza so na eloko ya koloba, pamba te tokomi na biso vers à la fin na émission na Makolo biso. Makolo etambolaka lisusu makasi te. Makolo nde yango nayokaka mpasi, moye natambola eza te. Ozomona koloba, nazoloba bien, me makolo pasi. Yango wana kaka. Nayebisi bino bana na ngai, bakoko na ngai, bosunga ngai, bosunga ngai. Bandeko na ngai, mama mpe aza na difficulté ya makolo. Oyebi ke oza na mboka po tolanda ngai, toza na bapomade. Oyebi ke oza na mboka poto, bandeko na ngai, tozolanda mabi na kati mabi ya Star TV na kati ya Kinshasa. Mama abi aza na problème ya makolo. Bandeko na ngai, bapomade ya makasi eza kuna na poto. Soki opesa ata pomade na yo ya makasi ke mama apakola ata pomade chaque butu apakolaka, okosunga mama. Soki opesa ata kisi ya mbuma ya badouleur, mama avalala soki nzoto opasamela ata kisi wana ya mbuma. Bandeko na ngai, Nzambe alola akozanga te akosala bino bolamu. Bandeko na ngai, tozali na biso na ta mingi te, toyaki kaka tosola na mama. Boyeki lisungi oyo azali na motema. Bandeko na ngai, limero ya telefone eza Mabi ya Star TV. Oyo nyonso toyokopesa, bandeko na ngai, kamera ekoya lisusu. Bandeko na ngai, ekozanga te ya kosunga mama na biso. Mama na biso mpe akozanga te ya kopesa bino merci. Bandeko na, toninga tosemaki mpa bamama boye, pamba te soki osemi mpa mama, abando opambolaka kaka yo, azopambola vino mobimba. En plus, soki oza na problème, oyebi kaka Nzambe raisonne. Ngai nasungaki mama moko na nsele, napesaki ye nefixe eloko moko ya moke, ateka pilipili likolo ya mesa. Combien de fois tookotisa Nzambe niongo? Ndeko na nga, kokotisa moto ya mokili niongo te. Moto ya mokili, soki okoti ye niongo, akokima na batelefone, akobloke yo. Moto ya mokili, soki okoti ye niongo, bandeko na nga, akobima pomba, akosala ke oyo tobenga na Kinshasa, akosala mwa minene, abosaki aza na niongo na ye, akofuta yo te. Mais soki okoti niongo epa mama oyo, yaya vulu mpa Nzambe akofuta yango, keke so na moi, keke so na butu, Nzambe akofuta niongo oyo okota epa mama oyo. Tolingaka bandeko na ngai, torataka baoccasion oyo to bandeko na ngai, torataka yango te, eza très important. Merci beaucoup na bandeko bolandi Mabi ya Star TV. Mama, tokomi biso na suka. Olobi nini na bana no bazotala yo, bakoko na yo? Bana na nga, bakoko na ngai, bamama na ngai, babokilo, basemeki, napesi bino mbote ya mingi. Nakangi yango na bambadi na biso neti na makala, eh? Voilà. Na mitu. Yango kaka na lo. Ok, mama alobi ape bino mbote ebele. Tokangi mbote lokola mbadi ya na mutu. Ya Bape bino makala ya mbote. fufu. Voilà, bana France, bana Londres, bana Belgique, bana Autriche, Allemagne, mboka nyonso tu na Nyonso. Europe. Mama abi tope bino mbote ya mbadi, ebele, mbote ya mbadi. ebele. Voilà, merci beaucoup na balandi nyonso to ya Mabi ya Star TV. Merci beaucoup na temps na yo, merci beaucoup ndenge oaime video, merci beaucoup na commentaire na yo, merci beaucoup. Bandeko na nga, ndenge ozwi telefone ya kosunga mama nasi, okosunga mama pamba te nde na omona otala video, oza motema ya koaider, veut dire ke yo okotika mama oyo te, pamba te mama aza mama na yo, keke so abota oyo te. Bandeko na, toza baafricain, mama abota oyo te, aza mama yango mona osala émission na obenga mama. Bandeko na, toaider mama. Nzambe alola kozanga te osala bino bolamu. J'espère ke nalobi eloko place wana. Mama, topesi bango bye bye. Bye bye. Bye bye. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV. Ya biso ya sika yango eye. Bomona ba star tout bolingaka. Nga mono naza. Ba fan na ngai, ba bolingaka nga, ba bolingaka ya bui. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabi ya Star TV. Yango wana ya bino. Ih, nakoka sentiment. Nga so na yo bakalika mo émotion na penta penta. Eh, balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabi ya Star TV. Soki obosani, okanisi ka biyanga nalingiya bani yakomi kopesanga pasadi wa.